quelques minutes. Une heure 40. Mais c'est juste. Je leur encourage, je veux qu'ils appuient sur les armes. C'est ma mère, le pire environnement qui t'a. Toujours dans la face. Na lo gila to ma dini ne do sana na dai na ko pesa jamais qu'on fasse na dini hein hein c'est comme ça Moi, il
bomoi nangai fidèle à bomoi nanga ay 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 o yesu nanga yo o tonga boulevard na maya monana bo israël na yo bima eh o salinzamba mokolo mokuti o kopi kangale lolo bili bela wama yango ngana bangate ngana lengate yesu azali mokonzi ah yesu nanga ya ya nga ye yesu nanga ya ya likola mobimba efandelo na yo Sikopona nde motema na ngai Okotika nzela zela lela lela tango nyoso L'éternel est mon berger Je ne manquerai de rien oh ngai Ah Yesu na ngai ya Ngai Yesu na ngai ya Boko na moto Osika na yo banguna nanga basepelio Osika na yo miliaki ngande bikoki Ikabo bo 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 Mama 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 me Kozanga yo ngana sambwe nanga Mosika na yo vinanga na pasi Mosika na yo banguna nanga basepelio Wapi yo, wapi yo Wapi yo, wapi yo Zamba nuka wapi yo Ah Jésus Ah dis-lui Seigneur je suis là pour toi Et bien ça y est alléluia Ah Oh Jésus Alléluia alléluia